Bonjour. Bonjour, mbote na bino. J'espère que vous allez bien. Ngai mpe ça va kimia ezali. Kaka libanda libanda. Naza libanda libanda naza na plein Paris. Paris 18e. Oyo tobengaka Château Rouge. Mikolo ngai kaka boye Château Rouge. Eh Nzambe. Mikolo kaka boye kotambola ezalaka bien. Kotambola ezalaka bien parce que ntango tokotambola tokutana mpe na makambo, okutana mpe na baproblème na nzela. So okutani nango, nakutanaka nango na bi te, soka na partage na bandeko na nga oyo basala nini, oyo batalaka ngai, oyo balingaka ngai, oyo basepelaka na ngai. Lisolo nayeli bino eza boye. Lelo nabimaki, nabimi na ngai na metro. Nazwi metro na ngai, nazwi nano train, nazwi metro, nabimi. Bino boyebi kaka bino bato bozalaka songa, eh, bani te namoni lokola namoni yango nasali na profite. Sikoyo, ntango nabimi, ndeko mwasi moko abandi kobetela nga lisolo. Abi, eh, mama Nito, esalika bende namoni yo. Ah, yo mpe olinga obetaka makambo, prépare nous pour le mariage, mama mabala. Et surtout ndenge oloba makambo, ba première dame, ba ça dépend. Abi, ah, mambo ebele nabetaka, oyo okangaka yango na bi, eh, mami tika. Oyo kaka nakangaka yango nga nazoloba. Yo wana lisolo, eh, bandeko. Lisolo amemaki ngai. Nakita su place na mandoki ndeta. Na tourne na nzela biso wana tobandi lisolo, eh, nga songi songi eza mabe. Lisolo kaka lisolo abi, eh, mani toyebi eza nini. Omoni basi ya mabala oyo mama Nito. Oyo otutelaka tolo basi ya mabala. Mibali mosusu baza bakaka mibali ya mabala mais komboka babala mais baza bosoto mama Nito. Mibali ya bosoto nga bien. Mibali bosoto mama ya solo wana. Yo finga mibali ya bien. Bani tu mibali ya bosoto, mibali salite. Oyo nga nakutana nango mama Nito nayebi so na lapa te. Na lapa. Mama Nito, yebisa basi ya mabala bayeba kobongisaka mibali na bango. Nga bi oh mama. Basi ya mabala babongisa mibali na bango na ndenge nini? Eh mama Nito, nakobombela na ngai yo te. Lisolo na obetelo eza ya nga moko. Yango lisolo mutu teke o mutu boye boye te. Mama Nito, lisolo na nga moko. Abi mobali mo boye aye kolinga ngai. Nga na nga femme seule na bana na ngai mama Nito. Mobali moko aye kolinga nga. Ta mobali wana aye kolinga nga mama. Na mwasi ti. Ta mobali alingi ngai. Nasala nini? Nga na ndimi ti. Ta mobali nga. Pardon? J'ai pas compris. Salama. Nani to? Mobali yango nalingaki ye boye. Mobali yango ayaki na mwasi na ye, nayebisa bango vraiment vérité. Nabombela oteki so nini te. Mobali yango vraiment ayaki na mwasi. Ngai na femme se na bana na ngai mibali na fera na ngai. Yo motaka mwa malili oyo, posa nzoto mpe ezangaka te, ezalaka kaka te. Mwasi nyonso mpe azalaka na posa mobali. Balobi te ke o soki mwasi, soki oza femme seule ke oza na mobali te. Non. Mama Nito. Mobali aye kolinga nga. Mobali yango aye kolinga nga na mama marié. Ana mwasi. Bantu biso wana tobandi. Bolingo ndenge ezalaka kaka. Bango babandaka soko aye nanu avandi lelo ameli mwa opesi mwa eloko ya kolia alie kitoko, osali mwa ngolo alie kitoko, asimi nzela akei. Bongo ntango okomi kaka mwa koyebana yebana mesa nde ezalaka sikoyo. Bosala nini? Boke na lieu sacré. Eh, mama Nito. Toke na lieu sacré. Eh, mama na ngai, eh, mama Nito. Oyebi mobali yango mama na nga. Donc toke ka na lieu sacré boye mama Eliane nayebisi yo mama. Mobali alongola kaka sapato. Eh, yoka ntunga. Ntudi. Oa ntudi. Makolo solo mama Eliane. Mobali makolo solo ka makolo solo. Makolo penza ko solo. Lipeka solo. Eh, nani to? Makolo solo, lipeka solo nayebisi yo ekati nga appétit. Mama, mama nga nazalaki ya kotelema bien po oyebi basi mpe batelemaka. Mama nayaki ya kotelema bien. To nayoka solo ya lipeka mobali wana mama Nito. Makolo solo ya mobali nalalaka te, nalali. Kotelema nyonso esilaka te, kotelema maani to esili. Mobali salite, mobali mapeka solo, mobali makolo solo. Oyebi ta mobali alongolaki chaussette, mwana moto abandaki mama, ça sent mauvais, hein? Ça sent mauvais. Ah, talika bana bana baka na bazuwa, soki koso boye na papa na bango, ozwi mwa motu na yo e maani tu. Mobali nakatanga apeti, natikala na baposa nanga mama, nakoka te mani, nakoka te kobima na ye. Oyo tokende na baja tata na mama, mama manitu, nayebi so manitu na ngai, nakoka te manitu, nakoka te kobima na mobali wana. Mpo na nini? Sali te, nadegutaki kaka mbala moko, mbala moko manitu, nadegutaki mobali wana. Oyo apenzaki sali te mpenza, mobali sali te. Mais likolo nango, mobali yango aza marié. Yango nga nabi kaka na biso maani to ebongo. Basi yango ya mabala bakipaka mibali na bango te. Yo mwasi ya libala, mobali na yo solo, mobali na mapeka solo, mobali na yo monoko solo, nzoto solo, makolo solo, kapenzaki makolo solo solo moko akosangana te. Yango wana kaka ngai nayebi soki akemani to yo moto oteyaka bamama na yo yango. Bino basi ya mabala, botuyaka tolo boya basi ya mabala. Ngai bi ah mama, yo ozopike ngai solo bamakambo boya bie. Kasi ti bino bozalaka basi ya mabala, opani pour le mariage, ah, olakisaka bango mambo ya kolamba. Mama, lakisa bango mpe makambo nini kokipe mpe mibali, mibali na bango ozosali te. Eleki ngai bi eh, abi mama ntongo abi na mobali wana te, mobali wana sali te manito. Ah, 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 ah. Mapeka ko nayebi te. Mwasi na yango oyo baza marié na mobali na yango, mwasi na yango sikoyo avivaka ndenge nini, alalaka ndenge nini na mobali na ye? Mobali oyo aza mapeka solo ndenge wana, mobali oyo aza makolo solo, alongoli sapatu, chaussette nyonso edégage, solo mapeka. Sikoyo mwasi na yango asalaka ndenge nini na mobali na ye? Ozomona ngai abi ah, sikoyo yo bolingo esila abi ya mama moto ya ndenge wana oyo ngai nasi nazwi déjà ana solo ya ndenge wana, solo esi ekuba ye, ekota de solo, ekomi lokola bompaka. Yo moyebi susu mobali so aza su solo. Yango wana basi ya mabala, bamama, oza na mobali, omona bato bazoseka o na libanda. Mibali mosusu balingaka kopesa bato, omona mwasi ya moto bisou, munoko solo, baza kopesa bato babisous, chaussette solo. Yango yambo ayemba kokenda ndako ya bato, kolongola sapatu te, kolongola sapatu te na ndako ya bato. Tala sikoyo mobali oyo akendaki, akende kodekone, kodekone, akendaki kodekone, mwasi asalieli ye mwa mbongo ndenge ezalaka kaka, mwa mbongo alie, mwa mbongo alie, etikali. Sikoyo basala nini? Bakende na lieu sacré. Kokende na lieu sacré yango wana, bakuti ye makolo solo, bakuti ye mapeka solo. Moye bakende na lieu sacré eza te. Mwasi alobi mama, mapeka solo, mapeka oka mpenza mapeka solo, makolo chaussette. Yango nayebi bamama, bamama e boyeba kosoki kobongisa mpe bapapa mpe ya mpe soni, ya mpe soni ya yo mwasi ya libala, mobali nango solo ndenge wana. Faut koyebisa mobali asukolaka nzoto ne malamu. Bachaussette ya mobali, faut koyebisa asukolaka bachaussette. Basoin de pied mpe mobali asalaka nde biso basi tosala basoin de visage, mobali mpe asalaka basoin de pied. Eza vraiment important, très très important, eza vraiment important makasi. Sikoyo nga nalobi, ngai bi ah mama, quelque part omoni kaka te eloko yango esungi kaka kosunga na sens nike. Omoni ke mobali yango, omoni ke mobali yango moyen ozwa ye eza te, moyen obima na ye eza te, moyen bolingana eza te. Moni bolingani te mpo ani? Parce que okuti ye na solo. Soki okutaki na solo te, ngosa nini olingaki olinga ye? Mwasi ya bato angasa nini angaki arate mobali abi emani to ata mpo na bongo te. Bongo ye moko mpe mwasi yango aza marié, koma kozala na mobali aza solo boye? Koma kozala na mobali aza mapeka solo? Koma kozala na mobali aza makolo solo? Yango na bamama, bobongisaka mpe bapapa. Bapapa mpe bolanda ngai, boyoka nga mpe bien. Bapapa, bolanda ngai, boyoka nga mpe bien. Na ngai naloba mpe boye: bino bapapa, bino mosala na bino kaka bamama kofingaka bamama, e mwasi boye, e mwasi boye. Nzoka bino moko sali te. Elobi ngai yeyo sali te, mibali ya sali te. Moni mwana mwasi wana biki atelemaki ntango kaka mobali alongoli kaka bilamba, ntango kaka mobali kaka solo ya makolo, ntango kaka solo ya makolo ya mobali, alalaka te, alali. Mposa mobali esila te, mposa mobali esili. Yango wana bapapa boya na kati ya ndako mpe na bamama, oza na mwasi na ndako kaka nga mwasi na nga senga yanga te, mpo mibali mpe ezalaka mpe bien, ezalaka mpe esengo. Mama ye moko asala nini? Mama ye moko asenga yo nzoto. Moni soki mokolo wana mama ye soki papa na na posa bilei, papa lesa ngai, ezala kitoko, parce que ezala kitoko, parce que mokolo alekisiki mama mpenza aa na bapeti ebele. Soki papa olesi mama, mama asaka nini? Mama asepelaka makasi. Mais sikoyo soki kaka Omoni ke mwasi asengaka yo te. Bino bapapa, soki omoni ke mwasi asengaka yo eloko te, mwasi asengaka yo nzoto te, kwa moto osengaka ye, papa, yeba ke ozalaka na solo mabe, oya na solo monoko, oya na solo mapeka, basolo mabe nyonso to esali nini, esangani yango, mwasi asengaka yo te. Mpo mibali mpe baseplaignaka: o ngai nde naza boye, nayokaka ti mwasi na nga kutu ndenge aza boye, asengaka ngai te, mwasi asengaka ngai te, ka ngai nasenga. Ok, biso mpe tolingaka, ezalaka mpe esengo, ezalaka mpe elengi soki nini mwasi azosenga yo. Mwasi akosenga yo ndenge nini, papa? Oza mapeka solo, oza makolo solo, oza monoko solo, moyen mwasi asenga yo eza ta petit. Yango etinda basi bakoma frigide, yango esalaka basi aza so na posa te, mwasi aza so na posa nzoto te, mwasi akoma bongo, mwasi akomaka pio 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 pio. Mpo ya nini? Soki asika makolo no nde eza solo, monoko nde eza solo, mapeka nde eza solo, moyen ayoka posa eza te, moyen mwasi atelema eza te, moyen nini oyo etelema eza te. Oyo basi eh, moyen nini wana ezalaka etelema eza te, nini wana elali kaka, esilisa mama baposa nyonso mpo na salite ya papa. Alors mwa malili ebandi, tokomi na ntango mwa kutu teme, tokomi na ntango ya malili. Na ntango ya malili bonde esika bamibali babwaka mpenza kosukola nzoto, ake mpenza mosala, mapeka solo, mobali ayebi deo te, monoko. Bozokanisa basi ka bayaka salite, nzoka bino mpe boza, surtout mobali yaka solo kwa taba mobange, mobali yaka na solo ya ntaba mpenza ya mobange. Bapapa ye, bozwa soin na bino. Mama oyo abiki kaka chance ndenge mpo lokola mobali ayaki salite, moyen zwa mbanda ezalaki te na kote wana, kaka ebikisi mama. Me na kote ya bambasi oyo baza na kati ya bandako na mibali oyo, mibali bazaki basali te, bongo basilisa basi baposa nzoto. Mwasi aza so na posa nzoto te, mwasi azalaka vraiment susu na posa te ke o mobali basangana na mobali. Mpo na nini? Mobali aza sali te. Bon, mpo na lelo tosuki wana, tosuki wana mpo na lelo. Ngai na bino tosilani wana mpo na lelo. Na nsima nza nasani, nazonga ndako na ngai. Merci beaucoup na bino, surtout badisposa ata na bino mpona kotala, ata na bino mpona koyoka, ata na bino mpe mpona kopartage. Nasali bino ba gros bisous, que Dieu vous bénisse, God bless you, Mungu awabariki, tata Nzambe kalusaku muna Nzambe anube chanel bana bete. Bon, bye bye bapapa. Toboyi nde makolo solo, toboyi nde mibali ya makolo solo, toboyi mibali ya minoko solo, toboyi mibali ya mapeka solo. Bye.